Bato bayike omolongo bazali koyingela kaka kati na boyoko. Oyo ezali kotalisa bozangi ya bodwi pe mikakatano ya kosunga libota. La Beluk Poati azali koyanola. Pauvreté to bodlo ba eza kozanga. Kozanga. Nali na moninga moko ayebisa nga ke sango nakanisi ke liwa eleki na ngo malamu ke kozanga. Kozanga beaucoup plus na likambo ya mbongo. Parce que tango to na ba oyo ba mindele balobaka ke na ko mesurer pauvreté telle population a vie $1 par jour et puis bazana ba barème na bango ya ba pauvreté ya bo pauvreté mais biso na kanisi ke na biso pauvreté eza beaucoup plus kozanga tango mo jeune azokola azana mosalate azana makokite pona te ale sabana parce que azana bana et azana bana mibale azana bana misato kozanga kotinda bango na l'école na kelasi kozanga kosomba ordonnance ya bana wana ni pauvreté na biso mingi balobaka ete boyoko ezali bozangi boyebi esengeli kobongola makanisi mpona tomboa bwa bato Rufin Tsuntsu mopesi makanisi pe mpiko azali koyanola na likambo liyi Na bino bokanga ete awa na bikolo bya Afrika ezali nenu na mingi ya kosala pona kotombola bikolo bya biso na kobundaka isongo na likambo lya boyoko.